Oyo nana eteyemi te. Na mbeto. Na mbeto. Mais vas-y, Sise kando olobi Sise likata etelema Sise. Eh. Na mbeto. Mais vas-y, Sise kando olobi Sise likata etelema Sise. Eh. Ah, ah, ah. Musicien ya Fally oyo. Ezalaka boye te oyo nana eteyemi te. Yango lelo ekamwisa nga komona makambo boye na internet. Botala Lebu Kabuya mutakalize na kati ya internet. Emona oloba na basere na biso bacongolaise, totika bahabitude oyo. Soki olingi osala no rapport sexuel na motu te, komema yango ntina baniveau te. Ozwi combien, okotisi combien, mais eza eloko moko eza bien te kolinga kosalir image ya mutu boye. Mpo bato mosusu baloba o oh, Yuri Kalenga, yo moko mpo ofingaka bato na internet. Kofinga bato na internet eza kolakisa motakala na bango te, mpo honneur ya mutu eza bolumbu na ye. Oyo sikoyo osali boye, okotambola mpe na nzela, oza mpe sincèrement conscient que ofilmaki mutu, ifai bosani rapport sexuel. Après boya oloba o oh, Yuri Kalenga alingane bacongolaise te, alingane kaka mindele. Oyo nayebi te, peut-être eza mpe na mindele bakosala yango, mais ya moko tozalaka conscient que image ya motu basakana nango te, image ya motu basakana nango te. Mpo bamosusu baloba oyo oh, Yuri Kalenga ofinga Dodi Sungu lisoko etoboka, badobaki mpa Héritier Wata. Bien sûr, Dodi Sungu lisoko etoboka aya poto mpo Héritier Wata adobaki na masoko, mais bamosusu mpe bakoloba eza nango fake news, bamosusu mpe bakoloba eza ya solo, Dodi Sungu ayaka pede. Mais oyo ngai na koloba kaka ke ndeko na ngai mwasi osali mabe ndenge ofilme artiste na biso Kabuya, eza bien te. Po première fois ngai nasolola na Kabuya, ayebisanga ngai nga Kabuya naza roi. Esa Kabuya, yo oza roi, roi ya wapi? Opo ngai naza roi. Mais bon, lelo roi mutakala nde emonani na internet. Candy Shop, magaza babombo, tala roi na oyo nayebisaka yo, roi na yo aza moto ya bakwiti, bakomutakalize ye. Nga na prophète lelo ndimi nga nakoyebisaka Lebu Kabuya, prochainement ntango okende kosala rapport sexuel na mwasi, zalaka prudent na telefone na ye. Toza quand même na 2021, ata mampu yango elekaki. Nga Yuri Kalenga natambolaka mpe sans biloko te. Goro nozwazwa 4 heures dita po etelema yango basakani na esprit na yo. Fo tambolaka toujours na baplan. Un vrai soldat atambolaka na minduki na ye, kashokota, ankoro, atote, kimbiolongo, mogomboro. Yo siko tala goro lokola biki, ozwaka ta temps ya vimbisa bor te. Lebu Kabuya, lelo nga nakoyebi biso kaka ke mutakala roi soki emonani esengaka 250 personnes bakufa. Osambwe na yo soni bamusicien ex victime yango Fally mpe ndako ntango okimaki azalaka ata na souci te. Ta goro lokola biki. Oyo nana eteyemi te. Na mbeto. Na mbeto. Mais vas-y, Sise kando olobi Sise likata etelema Sise. Eh. Na mbeto. Mais vas-y, Sise kando olobi Sise likata etelema Sise. Ah, ah, ah. Musicien ya Fally oyo. Ezalaka boye te. Oyo nana etelemi te.